ya fatigue ezala déjà en direct lobby ezala moto il faut tokende makolo eza boye te tokende makolo te awa moyo za transport awa alate lobi ozana veste leta veste ozali na t-shirt ya pembe lata yango biso nyonso alate lobi olinga kotikala te bazalaka na dute papa surtout oza na yeloba olapsusa omati na mesa oye olobi te ete okoya kosufle te omoni na lingai babetakinga kati ubie tosala oyo sufle tobeta mande yo soki ozolinga osala ndeni kaka mapedeni parceke toyebi ke ebele bamesana biloko te bauti bato oyo tozobenga ya 100 jours baoyo tu bandimaka te ke Félix Tshisekedi akokokisa maloba oyo alobaka na campagne bana nakotanga ofe moko alobi te nayandima te nayebana nanga 5 leta aza na mbongo akofutisa bana oyo kotangisa bana oyo akei na ekole bayebiseke te omoni bana na tu 5 bato bakisi bango 20 bango tu ofela ezali na société moko oyo eya en partenariat na biso awa yoka son bakoyoka nini ekobanda d'ici décembre Thompson eza na komea boyoka te boyoka nini ekokoma $30 olie ya 80,000 oye ofuti 35,000 francs ozima mana carton bapeti bazolia ande bato wana balobi te wana faci carton ekokita bongo yo moto asoso yo moto ya farine ntango yo kolinga oyebakisa bayebiseke te kuna batie ota yo moko okiti ande ntango guvernema oyo ezobima ezali guvernema ya le peuple la bakongole bazali na doute balobi eske makambo ekosala ekole nyonso etandi nyonso guverner eske ide mpe tozali na baguverner ebele guverner nyonso bakomi sikoyo kotinda batindi bango epa chef de l'état masa soki osali campagne ya gratuité ya rentrée scolaire te wana au mot d'ordre wa biafaci tous les gouverneurs yo leka village par village lokola ngai nasalema na bokengeli etelebile baprovince gouverneur nyonso kota na territoire kende koyebisa bana na classe ete mbala oyo Félix Tshisekedi excellence alobi classe ofe yango esalami na gouverneur ya kananga mosusu na Lubumbashi alobi aye batoto ya Katanga mbala oyo ezali sahi ya Congo Lingala nyonso ezali ya Congo meme Chiluba ezali langue ya RDC eza boye te yo soki na ye kobeta yo tobetaka mena sema atokolinga toke isiko Lingala po Lingala ezali au moins international eza boye te Lingala ezobeta matina mabanga résidence elesi wana kabila kabanga lebite chinois to lobi na
nango mulebeka mulebeti makadama nyonso balanga etikali ole peseri ya makadama yango Fachi alobi mbala oyo iho soki olingi kotravaye kende kotonga ferme mpona nzela tikela bajaponais japon bakotonga nzela ande bakolo nzela baoyo batongi poalo nde bakotonga banzela nyonso ya kongo chinois alobi te omeni chinois bino bokande koloba bayebi te wana ezalaka baprisonnier bakotaka boloko oyo kabelaka banga kendaka kona mais ya mbala oyo soki olingi otravaille na chinois biso bachinois toza d'accord totravaille puisque chinois eza na babisika mosi bazali banzela ya bien nete na ngola chinois batoni nzela na ngola ya bien sikoyo soki osinye contrat na chinois oyebiseke te papa yosala noki nzela esila wana opesi ye occasion aoyebiseke te nzela lobi dans jour des jours babanzela esili baba babanga président lobi tosilisa jolipa kuibe mpe ya kokauka sa mwamba osilisi yango apesi mbongo ya minyete ye azozwa mbongo ebele étranger nazokondamne acte oyo ezosema na afrique du sud ce n'est pas normal africain atumba ndeko na ye quel que soit dossier ya ndenge nini quel que soit drogue peseke moto ameri drogue bokangisa ye botindene na la polisi na boloko bango bazali kosabote siri eza makosa effectivement à l'immédiat Fachi alobi te nalengaki naya nakoya président ya Nigeria puisque basud-africain basali biloko ebele na Nigeria banigérien bakei batumbi yango yango nazoloba biso lobi marshe eza te lobi biso nyonso na paleki mpe te bana makambo mosusu ozokota marshe soki ozosala marshe est-ce qu'on recontenir marche avec est-ce que c'est le temps de marche le niveau c'est de marche donc ne va ceux qui ont marche contenir ni on va continuer yo oye ko sala city est-ce que va tout va kubima wana yo ko maîtriser bango mosusu akokenda bwaki libanga mosusu atombie eloko baye kosabote pouvoir ya Fachi Fachi ye moko alobi te comme garant de bon fonctionnement ayebisa ambassadeur ya RDC en Afrique du Sud allez activité suspendue jusqu'à nouvel ordre Cyril aleli na poko awa alobi te ete trop c'est trop basaboter opposition nde esali complot bakei koyebisa bazulu bapesi bango mbongo ekomi batumba baafricain biti nango bango bape balobi te oyo bakomi na chômage e oyo baza na bakangi bato moko na drogue na nani badiamba mais soki okangi motu ndenge wana tinda ye bakanga ye mais yebake biso tozali omoni biso toza motema ya Afrique toza motema ya monde mobimba RDC soki tokosoli hawa est-ce que bato bakolala awa na baindien na libana biso tozalaka bien tozalaka na kimia mais tosilikaka mabe sikoyo bazulu wana bakanisi bango baza makasi kolela biso nde bakolo maso yango te biso bango mbala oyo bakoyoka nini mbala oyo tolobi congolais nyonso esika ozali préparez-vous lobi tozokende manifestation ezali baadopte bien sûr eloko ya liboso ezali ke makambo oyo ya motion ya ndeko désert wala asalaki ezali peut-être ballon d'essai alinga essayer koinvestir makambo nyonso programme nyonso ndeko premier ministre abimisi
Sylvestre Ilunga. Et ils allaient toujours conforme à ma solo, où il y a le peuple là. Mais tout le monde, député Moko, soi-disant opposition. Soki moyindu ça? Moyindu nani? Tuvi. Azolo banini. Tuvi. Excellence Premier ministre, avec votre programme, avec votre président qui voyage beaucoup. Il a dit ça. Vous allez échouer. Malaoyo, Bissigno sera Paris même. Je serai en fête. On a compté pour yo bongama. Oh, il y a ça qu'on fait la à l'époque, il y a Kabila Kabangi. Est-ce que parce que ça va débat il y a bon assemblée nationale? Mais Fatia lobby boy. Après si rapport na chef de renseignement. Masa yo kende. Tu es là biso. Dans la vidéo, la vidéo, Bokecho, na membre de la PPD. Bakangi kaka, Bokecho a fait ma fatigue. Membre de la PPD, ce gars qui est venu à Asie, ma valise, bon, avec qui t'a dit Kinshasa. Avant la Kinshasa avance, semaine passée. Bon, comme un aïe. Na kokita d'accord. Oh, na pepe yana? Ya banana. Assez. Le voilà. Abenga boy. Abenga la mer mais. Mende la mer. Au moment où vous parlez, aux autres qui ne Samba. Dans la vidéo, il y a mot. Les andoïna yo. Pas ça. Il y a bien que Batouana, parce qu'il a posé ça, même la minute. Qui prend ça dans l'air? Bazo Longola ya na Konde bala moko maka Fati azo banda déjà on dit makambo yo selama mimi makambo solo bo sheli wana bo matisae apu na ko confirmer te Hello wani boso Kabila Kabangi Namboko Achato nanga Binonde Ebi flat hotel ya Charlet Musi balobite president Musi balobi ya Massa Toyanga na biso na moni makambo ezokende Onjele Kabila zo bloqué Makambo ne ezaki na bakongole Kabila ko bloqué mboka na eloko 100 jours, et salami qui est salami. Et salami qui est salami. Malaoyo. Fatia le biboy. Sylvestre Ilunga. Oti la pepe de awa. Longole lamba. Ya pepe? Ya pepe oli. Ya pepe? Kende d'assemblée. Betele banguli solo boy. Malaoyo. À l'époque, Kabila a tiré le sol et tiré le batango fêlé. Mais Fati. Alors, bimba oyo, bana classe, on fait, c'est constitutionnel. Bah, est-ce qu'on a assemblé les députés qui sont pour tout le monde à la guerre. Opposition, bah, il y a mis à l'éviter. Nous, nous sommes contre. Contre Yana. Allez, bien, il y a Bah, d'abord, on va demander à l'ennemi à la chose. Yoka.
biso badepute oyo voté bapesaki biso ne mais convertir le gouvernement il demande 10 000 $ à chacun. Oh, et ça ce sont extraordinaires. Sikoyo gouvernement wezobima ezali gouvernement bona ide place tout bona intérêt à peuple ko oye bake bala oyo salama ye base na bongo wana oh c'est ce que dai conche si il faut bozala pour raisonner le code bandeko ya changement bato oyo bazoya na ide ya kala fatia ebisi bango bo ndenge gouvernement ezobima lobi eza mokoni soki bainvestir gouvernement lobi lendi remise après remise et reprise nyata borto donc masolo efungwami bobani deja koyoka mwana na mwana be ndenge ministère moko ekoya koattache bisawa ya intérieur attaché na parlement debout yoga nini yoga sona le bichene fongami woyogi te na le bichene fongami woyogi te il est bête viva lobby à partir ya lobby woyoga nini yoga son TV soki oboya yango osala mokili na yobi masolo ndenge tozokende boye malembe tozokende kopusana soki oza na posa kozala oyoki son kuna ande donc zala connecté zala branché lelo tokoloba mingi te voi ezisika awa te masolo ezali ke lobi mobilisation mutu nyonso lata propre biso nyonso malembe tina paleki mpe totonda papa tongo te yo tongo te biso drapeau ezala te mais oyo tu oza nango alakelele tokoki kolinga nanu kosala bapiage gaspillage ya mbongo tongo a partir ya 8h 9h tokutana awa malembe biso tu na palais du peuple eza boye te abona tande merci à demain